Akomi okezwa na babendoson, moto awuti viva. Lelo oyo tozomona ye moko, toyeba te, akomi oluka bolingo. Numéro 1 abandi kokita. Depuis tout ce temps là, il était où pour aller chercher tous ces gens là, hein? On dirait rivalité ekomeli ye makasi, ekomeleli ye kilo, akomi obligé abandi okende oluka bato. Ake kolamusa Bendoson, ake kolamusa banani. Ye moko azokende na aéroport, azofilme: "Botala, nazweli bango visa." E bavisa wana, babendoson bozwi, surtout Bendoson, ozala moto ya monoko, me yeba ndenge ozwi visa wana, ndenge oye sala mosala babengeli yo, mpo mokosala mosala babengeli yo te, okofingama na niveau mo. Bendoson, esala biso mawa mpo oza cour de grand. Mage mage, nkolo na bino akufa, mais yo quand même oyemba mpe na grand. Tozoyeba te, moto akomaki na niveau ya badavido, moto akomaki na niveau ya ba akeluka mobali ya Rihanna, akiti na babendoson. Tozocomprendre te, baexplication wana mpe tozozwa te. Toza kaka awa, tozotala, tozotala. Numéro 1, moto apumbwe, mais azongi susu na quartier, akeluka babendoson, ake koluka susu oyo banani mpasi, soki mutambunda, bake koluka mutambunda. Ngai na comprendre te, nga bi, mais Davido ake wapi? Babiloko bafeaturing wana nyonso, soki mate pokora ake wapi? Soki pakora, so pokora, comment batambunda basekwi, babendoson basekwi? Babendoson, respect, parce que c'est vraiment un chanteur que j'aime beaucoup et j'aime beaucoup aussi son courage et tout. Aza parmi bamission na linga na viva, mais nazobanga kaka modèle ofingama, naobanga kaka modèle ofingama soki ye mpe alingi azwa le devant, parce que nayebi ke moto oko Bendoson, Bendoson, c'est quelqu'un qui n'aime pas se laisser faire. Babendoson baza moto oyo, même na kati ya viva, ntango bozwa omona nouvelle écrite, hein, nouvelle écriture, bozwa omona ke c'est pas quelqu'un qui aime se faire dominer. Na bandenge bazalaki entre bango, maintenant collaboration wana, ça va donner quoi? Surtout que visa ye eza visa bapesi ye, oyo bawarrior nyonso bamoni ke bapesi ye visa, ça va donner quoi demain? On ne sait pas, on ne sait pas ce que ça va donner. Donc moi, je dis seulement que Madiata aza danger pembeni ya Fally. Vous voulez faire du mal au nom de Fally, vous voulez faire des gens du mal au nom de Fally. Kisi Njora, oye na mboka bato na visa, ozokata soni te. Kisi Njora, omoni na minute oyo, loba eralamuka malamu. Omoni kaka phrase olobaki: "Tozwi yo mutu, tozwi yo mutu, yaka, yaka." Kisi Njora, a eza Kinshasa te ke oke Gombe, ofuti mbongo, bimi awa te. Nga vendredi, nga mona komema video wana, nakokende yango mpo na bino te, nakokende yango mpo na era na bapena na osenga bambila. Il faut contacter ce monsieur. On est en train, moto kolala, tolamuka, babomi mutu. Nga nakokende na Charles de Gaulle. Nga bi, c'est vous qui savez où réside cette dame, parce qu'elle est passée par ici. Je serai à Charles de Gaulle vendredi, je serai à Roissy Charles de Gaulle. Nga nakokende na video wana, nga bi nayesa bango: "Traduisez cette vidéo, cette dame est en train de conspirer pour qu'on tue quelqu'un." Vous allez voir. Et là-bas, il faut chercher le monsieur. Je le connais sur les réseaux sociaux, mais je ne sais pas comment rentrer en contact avec lui. Je sais qu'il habite en Suisse. Et ce monsieur, on sait là où il traîne. Ils disent qu'il traîne la nuit, tout ça. Qui sont ces gens? Ces gens, la vidéo, voici la vidéo. Voilà. À vendredi. Je vais le faire. Et puis, nous partout. Nous na Charles de Gaulle, nous na Gare du Nord, nous na la Saint-Denis, vu que babi ke bazwa era na Saint-Denis. Donc, nous na la Saint-Denis, ngabi, ce monsieur, il traîne à Saint-Denis. Ben, il y a des gens qui le cherchent. Écoutez la vidéo. Madiata aza danger pembeni ya Fally. Vous voulez faire du mal au nom de Fally. Vous voulez faire des gens du mal au nom de Fally. Kisi Njora, oye na mboka bato na visa, ozokata soni te. Kisi Njora, omoni na minute oyo, loba eralamuka malamu. Omoni kaka phrase olobaki: "Tozwi yo mutu, tozwi yo mutu, yaka, yaka." Kisi Njora, a eza Kinshasa te ke oke Gombe, ofuti mbongo, bimi awa te. Nga vendredi, nga mona komema video wana, nakokende yango mpo na bino te, nakokende yango mpo na era. Na ba na ba pena na osenga ba mbila, il faut contacter ce monsieur. On est en train, moto kolala tolamuka babomi mutu. Nga na okende na Charles de Gaulle, nga bi, c'est vous qui savez où, où réside cette dame, parce qu'elle est passée par ici. Je serai à Charles de Gaulle vendredi. Je serai à Roissy Charles de Gaulle. Nga na okende na vidéo wana nga bi, nayebisa bango traduisez cette vidéo, cette dame est en train de, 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 de conspirer pour qu'on tue quelqu'un. Vous allez voir. Et là-bas, il faut chercher le monsieur. Je le connais sur les réseaux sociaux, mais je ne sais pas comment rentrer en contact avec lui. Je sais qu'il habite en Suisse. Et ce monsieur, aussi là où il traîne, ils disent qu'il traîne la nuit, tout ça. Qui sont ces gens? Ces gens, la vidéo, voici la vidéo. Voilà. Ah, vendredi. Je vais le faire. Et puis, dans partout. Dans na Charles de Gaulle, dans na Gare du Nord, dans na Mbila Saint-Denis, vu que Babi ke bazwa era na Saint-Denis. Donc, na Mbila Saint-Denis, Gabi, ce monsieur, il traîne à Saint-Denis. Ben, il y a des gens qui le cherchent. Écoutez la vidéo, euh, translate. Eh. Mais nayebisa bino bomema ye na hôpital. Non, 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 yo kozobela nini yango? Akufa te, akufa te. Oh. Akufa te. Absa Masida Kapuluta, nalobi no, tikolela ko akufa te, akufa pone. Nani yango nakoka makambo te. Naza kotina mbongo, nakotina mbongo. Titititi, Junior, moto abela. Azobela. Aza na Kinshasa. Bakende hôpital. Baninga bakende hôpital. Basali bakende te. Tala. Atika bakende hôpital. Amisi. Omoni mikolo oyo, yoka. Bakende hôpital. Congolais nyonso, tolobi na bino, moto akufa te, moto akufa te. Congolais nyonso, po twana badate mibale, le 6 juillet na kati ya Lyon na le 13 na kati ya Bordeaux, Fally Ipupa akobeta. Donc soki okufeli, soki okufi na double stade, soki akomeki okufela to okufi, oraté. Et puis mikolo nini ebikisa Tshele de la Renta. Absa l'actrice Tshele de la Renta, Tshele de la Renta kobika abisa salobi. Oui. Batia suni, batia suni. Science fiction. Tshele science fiction. Ambika. Bomema hôpital te. Fally azobikisa na minute oyo. Tialo batitre, allo téléphone. Allo téléphone. Abina mo moke yango tokalongolaka barhumatisme, baparalysie nyonso. Allo, allo. Et puis balobaka neka tokos. Babi bolobaka neka tokos. Na formule 7. Nini? Donc eza lokola ochasse badémon. Batuni nde mosuni. Tokokende bino nyoka kala, atante mpe ezali. Kotiela date, atelema. Wana devise ya kalema yaya. Kotia date. Bakadena nyonso bakisa na suka, batya sikoyo bafana bakangi wana mena ata na koma, alabi ata na koma, soki ayoki bafana oyo. Nalobi babi, babi kutu hôpital te, botiaka formule 7, botiele mpe droit chemin, basena de belles mélodies, bokende hôpital te. Mikolo Fally azobikisa. Fally. Azobikisa. Fally. Azobikisa. Fally. Azobikisa. Tokos, bokende hôpital te. Formule 7. Ezobikisa. Soki oyoka mwa kosukosu mpe yo lobaka ya la pai, ya la pai. Soki kosukosu. Ya la pai. Ya la poko. Ekei. Babi soki moto akosokula Kinshasa, batiaka ya la pai. Yakei. Ya la poko. Ah, en tout cas, merci. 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 Wally Groups. Wally Groups, azoya double stade de martyr. Azoya double stade. Otuni ngai ya. Azoya double stade de martyr. Etikala kozala te na Congo, papa mobimba azala fanatique ya jeune papa na biso. Il faut au moins na minute oyo bato nyonso baolobela Fally bazwi visa, yo ozwi te. Ndeni seke bautiliser nde yo yaya mikolo eza so otali likambo charnellement, lekeci fotala yango mpe spirituellement naojouer rôle nini. Janvier osali nzoko aske poto ti yo moto opesi ye makambo ti poto na yo nde yakei, oyebi te oyo visa na yo azotraiter sous le de mokala ya Fally. Or que ce sont des amis, ce sont des choses oyo ekabolaka bato. Sous la koloba mpe keno o moto alikaso aloba akopera bien na Fally, peut-être Fally moto atinda finga. Ozomona babiloko wana, motu akopousse intelligence mosika, amoni keno ah ndenge nini bazo eloko esala ye nga mpasi. Ken Piana ke Sule a fait. Ken Mpiana Kesule a donné des opportunités, il était là en il rigolait. Omoni gourme oyo kanda oyo kweyise ozokweyisela ba parents ya ba neneya ya ba era ya kotraite mama na era mwasi amela lotoko ya kofinga neneya neneya nga na neneya ekenda mame mame pour ton information nga nazala pire sœur ya neneya neneya félicitations tu as donné à ta mère c'est que une fille peut donner à sa mère. Tu as pris soin de ta mère, tu as payé les médicaments. Okunda ye, félicitations à toi ma chérie. Moi, je naza na démarche ya ces sacs. Nakendaki kofanda na bakiti ya rouge na fleuve Congo pamba te. Ah oui. Bapesaki nga diplôme de mérite osekai pamba te. Démarche na nga eza ya ces sacs ba déconnecté yo. Kindoki na ekopanza ntina ba famille Olangi bazoyoka. Kindoki na ye ezopanzi famille, kindoki na ye fali alongola tatouage ya mwana na nzoto. En tout cas, son excellence Christian Bosembe, avec tout le respect, na telemi penza, na telemi na longo. Ezi Badiata o recruter batu po ba beta era po era oswana na Sarah. Ah! Yaya! Boyebi valeur ne te. Botuna nga na na mboka oyo. So obiki oza mboka ba Fally Ipupa bandi bukiekiekie. Makambo ya soni. Botongi era na na 3 video. Moko botonga era yaya matika na bwa kuna bakusa moto yaya ka aussitôt yaya. Donc bobimisi lokola yaya ka azalaki wana bozala kotonga era na yaya ensemble ntango yaya akei bino bocontinue na masolo. Na oposte video wana so na sisi live. Donc yaya mati na voiture akei bino botikali kisi nzora. Eh, tozwi moto akosukisa era ye oyo tozwi. Donc borecrute moto ya sika. Donc bino Evi Badiata na ba bande na bino bolinga bo faire croire biso ke makambo Naty Lokole alobaka ke Mzee Kinzimbu il va faire mal to ayambi Mzee Kinzimbu eza ya solo. Po tomoni mutu wana na yaya na photo. Yaya mati na voiture akei botikali ensemble na bemani ba vieux Gino Liaki botikali eh tozwi mutu asukisa era. Ah donc era il fait mal à l'international. Le seul artiste congolais oyo azwa disque d'or certifié par SNEP. Era bolakisaka makambo era osala. Era afingaki ete asalaka analyse. Donc bolukaki tio bokokota na nsima Sarah orchestre monene lokwa est victime. Bokoti na poso na nsima Sarah. Yoko na comprenaki te. Boza na concert. Liza lobela concert oye omati na live kuna okomofinga era nzoka nde ezalaki na Kabal bozo monte kuna pa maana na papa Edi. Non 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 non. Quelle bassesse. Quelle bassesse. Bonjour tata Inès. Mais Edi Badiata mon ndeko, Edi Badiata représente l'artiste. Gucci oh pa naza d'ailleurs naye pas te que oh na sa boye non. Gucci tomeka ko réfléchir. Edi Badiata il représente Fally Ipupa. Donc il a Edi parce que partout au monde Fally Ipupa au monde Edi Badiata. Quand Edi Badiata za esika ba sa complot to bani Fally pas tonga era. Toloba nini? Tokoloba nini? Samba nakobimisa nini na deux video mobimba aza naotya deuxième video oyo na bavideo nyonso aza naobimisa ndeni po meme ntango tosambelaka samba tobaka seigneur koto nyonso baosala likita na nkombo na nga na oyo azalaki na oyo ayokaki tomoni edite deuxième video no postele bino bino na Christine Chris Kisindjora bato boyebi Kisindjora bokende nanu Kisindjora tu es en danger bozoyeba te pourquoi bomoni ba visa oyo bino bozwa edokisa bino vous pensez que c'est vous qui détenez monopole ya ozwa ba visa Kisindjora yo ye na visa oye ndeti visite mboka bato baakorde yo visa visa eza lokola moto azwi mokanda ya installation awa te visa eya lokola oke visite mboka bato oke kosala baaffaire oke na cadre ya mosala oke na cadre ya vacances yango bapesaka visa me yo ozwi visa na mboka bato otelemisi ka bazo, bazo, bazo kosala bato bamenace me yo oza na poto ya visa yo ofandaka awa te oza résidente awa te. Mais otelemi sika moto azosala video, azoprospere bamenase na motu, yo mpo oza wana ozopousse motu wana. Eh, tozwi motu ye akosukisa bino. Singa biso esi tozwi, ndeti ngai esi nazwi video wana. Kisi njora boyebise ngai si nazwi video wana. Bino ebele bokolela bavisa wana, bokokanisa bino motu bokomi baambassadeur. Soki tobi tokepe na cadre mafundama ya bato, bando fundama to bando fundana ba funda nano du vivant ebele ebele boregrete. Kisi njora omoni otango ozotinda moto amenase era, kende yo moko. Kisi njora so mpenza oza na visa, oza mpenza sur na visa na yo, yo moko yaka Port de Paris na visa na yo na maboko ya komenase era. Yo moko yaka na visa na yo na passeport na yo, mpo tondima mpenza ke bino mutu boliaka na Macron, bino mutu bosumbaka na Macron, bino mutu bosokola na Macron. Yaka na Port de Paris ya koluka era na visa, nokotinda mutu te. Omona nde visa no ekosote, omona nde opene ozwa carton rouge ya bavisa ya kokota, parce que moto asengaka visa oza na droit ya infraction te na mboka bato. Mpo yo osengi visa soki mpe ya promenade, soki mpe ya mosala, mpo mosala yango mpe boyaka kosala tomonaka te. Mosala yango mpe oyo boyaka kosala na bavisa oyo bino bozwilaka tomonaka te. Mpo bino bokanisi nde oyebi ke franchement, hein, je vais m'adresser na bato oyo boza proche ya Fally. Peut-être lui-même Fally se rend pas compte. Vous pensez que Fally il est encore au top. Tant toaka oloba bokoma kofinga bato bokasa neti Bolole ya Mama Kongo, okana po mafali Mama Kongo okana poso batabira Fali badobe yo batabira Fali baba ms ali boma yo. Mama Kongo, motu monene, elongi mabe, osombaka makambo ya bato tu. So ozaka makambo ya kota Fali, yo fo somba yango. Ntango ofingo oya oluka bato na telefone, yokanisa yo oza cour suprême ya bato. Yo bulaka, yo osukisa bato na oyeba makambo ya mboka oyo. Imbécile no Mama Kongo, ebembeli okufa salita mwasi, mwasi na mbika na se. Yo mwasi asokola se bien te, mwasi aka na vinaigre ya se te na ndako na ye. Yo Mama Kongo, oyebi vinaigre ya se? Yo sokolaka vagin na vinaigre ya se? Yo oyebi kote baninga bakenda koluka bain intime? Yo oselaka bain intime? Yo, mettez-moi de j'aime, s'il vous plaît. Trop de blague, hein? Elo bolingaka bozosa bato baimpoli mpo bosepela wali bomba na mutu na yo. Mama Kongo, ere afinga combien de fois na TVA? Magui Tango, je t'aime. Era finga combien de fois na te? Mettez-moi de j'aime, s'il vous plaît. Era asala émission combien de fois? Finga salité, afinga mutu monene, afinga eloko te. Esther Bali, mettez-moi de j'aime, s'il vous plaît. Ale lelo yo oye kosangana okotela era. Pourquoi bato so baza binemi soki komi na ka ya Fali mpo basangana bakoma eloko moko? Pourquoi seulement bato bakozala binemi mille ans, soki komi camp contre Fali, il faut bato babinemi basangana contre Fali? Boleka te. Mama Kongo, ebembe na yo, imbécile na osali te, ta motu monene. Yo so elakisa papa mwana na TV, yo ebembe na okufa nyama. Yo so elakisa papa mwana na TV, salite mwasi se ya mwasi mbika. Yo tata kaleso kaleso ekomi pembe na katikati, mwasi oyo kasasa mipende mwindu bazwi ne mbanda ya pembe. Mama Kongo, oyebi je t'aime na vie na yo? Yo bula Fali otyoka, yo kaposa Fali adodo na fela toni yo. Yo Mama Kongo, yo na mobali yo bwana na victime, yo wana mobali oyo yo koboya na victime, kobana na Fali ntina moto angongi yo na moto aboya yo, yo na moto yo oboya na victime. Yo yo zala na posa alala. Mettez-moi de j'aime, s'il vous plaît, mettez-moi de j'aime mpo ene motema no eleki te. Elongi mabe lokola bapiano ya kimbangiste na ebema. Mama na akufa famille mpo mwana koka oyo papa ne koka ebon solo. Yo Mama Kongo, papa no koka ebon solo na fingo mpasi epesa kokanda wana koluka na ntongo na telefone ya yo abima babuto bapoint noir na kingo plus de 50 ans asala na YouTube. Gaya zero, bolole nyama, mbesi mobali no gaya zero abotisi mwana. Papa mwana o Mama Kongo, papa mwana, mettez-moi de j'aime, s'il vous plaît. Papa mwana azalaka mwasi asalite, mwasi aleka kote babain intime ya basi te, mwasi apesaka solo, mwasi anodere ya bien te. Yo takanza ku monene na moto aluka wana triko asalite, triko lokola basécurité, imbécile. Mwasi asalaka na misapi minene ozoye bambinzo minene. Yo zolo lokola songi ya ndakala, elongi mabe lokola ke de poisson. Yo moko, yo mwasi oyo bato babanga, oyebi préfecture, yo bangisaka bavena. Yo bangisa bato bayebi makambo ya préfecture te, yo kobangisa nga na mboka oyo makongo. Yo pena mama kongo kobangisa nga na mboka na nini? Ofunda nga wapi na préfecture? Yo bato tu yo omoni okosa bato. Mama Kongo ayebi mibeko. Mama Kongo akomaka pena mosika. Ta babololo bobangaka eloko lokola Mama Kongo ayebi ta mibeko ya mboka oyo te. Bino kasi mibeko ezo ko appartenir na Mama Kongo. Akosi oza 100 000 akosi. 100 000 eza te. Abeta na ye. Abeta pe nde. Olobi janvier. Eza kaka na France. Ya musika ta abeta pe nde. Abeta nde. Arena pe ezalaka. Abeta pe nde. Abeta nde. Abeta pe nde. Abibi botyelaka ye bapo de banane bamala bimbalo efo atanga moto yango abangaka moto songa mbeli babetaka likofi te makoma obangakigandi atielaka nga meno atielaka nga makani yango wana ya oli musheni opekisa eza nde kobanga fali abimisa fali te abimisa fali te mopao abimisa fali te fali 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 eloko ebimisa ye moko droit chemin album na ye c'est tout kofabisa fali mais je te dis la vérité boni tozali na quartier ata na abimisa nga te sola ete mosusu eleka ye basuzuki kutu baza ya wili mushe Au revoir, leader. Au revoir, Kisinzora, leader américain.